Soki leader ayiba, baoto basisi basani baoyiba. Eyaka ya UDPS. Soki jamais Kabund ayiba, Fatshi ayiba, tant Kabund abimi na 4h45 po ayebisaka Felix aretire signature, Jacquemain na chambre alala mwasi na ye. Mutu abima na 4h45 na coupe na singlet po ayebisa Felix aretire signature, ayaka mutu moko. Jean-Marc Kabund. Sikoyo lelo tozwi pouvoir, akomi yo tosala congrès, akesala congrès na UNC, babimisa moto aremplace Vital Kamerhe. Po Kamerhe kati Jeux olympiques ebetama Congo. Kaka président. Président ya prison na pavillon 8. Kasi Merci beaucoup na balandi nyonso. Nayebi ke bopesanga confiance. Ngai wa bino, je suis Mpunga, l'acteur principal de la presse congolaise. Esengo mingi lisusu kokutana na bino lelo, parce que bopona ngai. Ngai nakitaka na terrain wana mpona kolakisaka bino nyonso bosengelaka na yango, sur politique, sur économie, sur musique, sur théâtre. Mais lelo kaka nde boyebi, actualité ezodomine ezali désordre esalami na Grand Marché mokolo na lelo. Tokobeta lisolo na yango, parce que awa sur ce plateau nayembeli bino oyo ya bino bolingaka mingi, président Kebano, l'homme de vérité. Toza na awa, tobeta masolo, tokobeta mpe masolo ya remplaçant oyo azokota na kati ya Assemblée nationale, azoremplace Jean-Marc Kabund. Akoexplike biso eza nani et puis mpe bacompétence nini esali keno batya ye na place wana, parce que Jean-Marc azalaki moto akosakana te. Alongwe, mais baremplace mutu wana aza mpe na baperformance wana, na baqualité oyo ya Jean-Marc azalaki nango. Tosolo na ye, me tokoshite mpe lisusu mpo tobeta masolo ya troisième procès ya Vital Kamerhe. Tozwaka angle ya batémoin oyo batémoignaki, Soraya et puis Daniel Massaro. Alors, sans plus tarder, napesa déjà ya ngai mwana mboka président Kebano, mbote. Mbote, papa na ngai. Santé kani na omona Fatshi na tolo? Te, moni santé tozali nango na ba 2017, ba 2016, eza basanté médiocre ya Kabila, eza basanté mo médiocre ya Kabila. Bon, kobenga kaka Kabila kei atiki ebonga wana, tout le monde ayakanga moko te, même yo mpe mwa te, mwa beauté, mwa teinture na mandat Fatshi, mwa santé mwa bien. Ozwi mpe cameraman na yo kuna avimba mundu ya ngolo bwano liba ya talo nyonso ya mandat Fatshi. Toka Fatshi au pouvoir. En tout cas, avant kutu asala, il faut déjà Nzambe atie loboko moko. Président Kebano, lelo oyo tolamuki désordre na zandu, tocomprendre te. Est ce que confinement ngo ya zandu ezocontinue kaka to il faut esila, bamama bazongela koteka na zandu? Et puis VPM Gilbert Kakonde apesaki ordre bazongela, mais gouverneur de la ville alobi pas question. Soki bakosala baordre na bango, basala mboka na bango, bakoteka na kati ya zando te. Pourquoi? C'est quoi? Et puis pourquoi confinement ezokomela? Bon, directeur Pasi Tendai Wakanda oyo na respecta mingi, afana banda masolo, ye nde père spirituel na ngai oyo akonseya ngai. Omoni mutu lokola Gilbert Kakonde, vieux, omoni esa pasi atake ministre intérieur to vice ministre intérieur to après premier ministre, eza ye. Gouverneur aza na se ya ministre intérieur, mais comment ça fait-il opesi mot d'ordre, gouverneur aloba ke o akesala mboka na ye na Israel? Oh, to orespecte ye te. Tant ke babi na Gombe tout eza kofongama, bamagasin, bamituka, tout oyo bashege bozonga ndenge bozalaki. Gobila boyi te, Gobila aza bututu ya nyumbi, bato ya boma ya nyumbi. Faut comprendre ye un moko vieux partout alekaka ezalaka mabe. Vieux wana alekaka na nyumbi, esimba te, abomisa bato. Vieux wana Gobila aya imana po biso bato tripaka mabale te, me toyeba histoire. Vieux wana aya imana, akrea mpe mama le désordre ya imana. Vieux wana omona na Gobila wana to partout alekaka aza makile moko toyebi te. Yango tosengana, avec tout le respect, chef de l'État Fatshi Béton oyo biso peuple tovotaki yo, leader ya mboka, le commandant suprême. En tout cas, il faut benda Gobila matoi, benda Gobila matoi. Zando abokangi, bobongisa te, babongisa te. Ndeko na ngai, bokangi zando pamba kaka bongo. Oyo confinement maadi babike Gombe ezongi, batraite Gombe maadi esi na Gombe. Tokɔta komi ya Kinshasa, Kasavubu, yo bokanga Gombe ese Gombe eza ya Gobila, ya Gobila, ya Gombe na mboka oyo akezwa zando. Bato oyo totie bango na Itaga, Prince, Kasavubu, salle wani ya tie wenze eza Mobutu atika yango, eza sala basket mok, tokebeta mwa basket na sala wana, tourisme quoi, eya sala tourisme. Yaka tiango wenze. Siko kuna toke su te. Gobila alingi soulèvement du peuple. Aza na agenda caché. Yango tosenga chef de l'État avec tout le respect, tala likambo oyo. Soki omoni ke bon, Gilbert Kakonde aza na makila bakombata te. Aya makila bakombata te. Po soki Gilbert Kakonde aza makila bakombata, Gobila akosala buzobo te. Eya bato moko tozwaki na poto. Ezali lembelembe. Amevi auti poto vi anda bamaki bamaki baspaghetti na poto bamakemba abunda te. Ezevi abunda oyo akebalo boye ngai atika na choc mpo na parlement mpo na UDPS. Ezevi aza na choc. Via kombata bamaki ba makemba ah, kikombata ve yango moi sikoyo aloba epese te. Yo moi ndi moto aja Mike Kabund ma ministre intérieur apesi mot d'ordre. Et c'est Jacques Jacques Omeka. Po Jean-Marc Kabund ma apesi mot d'ordre ke zando fongam. Et c'est Gobiama aboya. Po autoritaire langage ya Kabund boye moto abanga. Tuna Janina. Botuna Jani Kabundu jete yango tobanda UDPS totikala na trois personnes toza na Kabundu Kabuya na Félix Tshisekedi. Professeur Mbata baza na kati, ba Remy Masamba, banani baza na nani Masamba azalaka na jo abe Minyakus asilaka nini na assemblée générale wana, na assemblée nationale. Masamba, Remy Masamba, avec tout respect, azalaka vice président abe Minyaku, asilaka nini? Nyonso ka oui, ya boya soko moko te, nyonso oui. Siko moto abongo nde motu Tshisekedi abaki bakota ti akotaka bowa nde motu biso nyonso avie oyo ata bajeune. Yesu aza jeune, Nzambe aza jeune, Faci aza jeune, Kabuya aza jeune, Jean-Marc Kabundu aza jeune, Kebado aza jeune, nye mpo eza jeune oyo eza ata bajeune asuta bampaka te. Président Kebano, sikoyo tokoloba nini ntango tozomona honorable député national papa Léon Malemba, oyo mpe atangaka mobeko, ayebi mibeko, mais alobi ke VPM Gilbert Kakonde akopesa ordre na nani te, na Gentiny Ngobila te? Mais aye lembalemba yango mpe yawa auta obete pa Kabila bafimbwa mpona bilobaloba. Kabila auti beta bambata na age ya yo na munene wana, mais Kabila auti beta bambata, azaka bilobaloba. Atanga ya constitution, ministre intérieur aza likolo ya bagouverneur ya République démocratique du Congo. Ministère intérieur yanga bake gouverneur aza likolo ya intérieur na wapi? Intérieur ata gouverneur ataka Kinshasa, mais intérieur ata Congo mobimba. Ese lembalemba amayele. Tala na chaîne wana Molière ezala babeti bankulu na babeti bato, bato bayibaki bana Makala, bana Selembao. Il faut kozwa charge na vie wana. Moto afingisa Selembao, Makala, eza lembalemba. Star ya chaîne aye ka bato aso bayibaki, babomaki mpe bato wana tomonaka te kaka na chaîne aye. Mieux voter bavotaki mpona eloko wana. Na votaka ye moto banomaka mpa Kabila nanga tilanga lembalemba wana ye banomaka bavota ye. Papa, badéputé belomona Assemblée nationale oyo nanga atanga bazaka élu te, bazaka nommé par Kabila. Asala liste, apesi nanga. Baoyo baza élu awa, Jean-Marc Kabundu nde bato baza élu oyo bazala badéputé baza élu na Assemblée nationale, c'est Jean-Marc Kabundu première na Moamba première. Yo esanga lembale bavote mpo apesa bayoso église eza ba 80 personnes. Parce que ye mark meva po église ezaka 80 personnes, même église nanga assemblée asaka CGC baza ebele epa pasteur Michel Mwamba Wakanda, tozala ebele. Mais ye lembalema église ena apesa baloso ba 80 personnes. Sikoyo na 80 personnes oyo baza wana nde oyo nanga église moko te, baeglise ebele. Apesa église moko, apesa église moko. Papa na ngai, ngai asilaka, apesa église moko oyo bata mokuna te ya église kaka moko apesaka baloso mpe baloso bayoso nini, loso nini fo loso kanse bo asorde na 20 000 ya sombi apesi 80 personnes. Bwana elembalemba nde abima député, to abima député mpona baloso. Sikoyo depo azwa esi abeta aso tour l'église po abima député na mwana ye. Sikoyo botuna bino, tovotaki lembalemba comme député national, alobela bino na parlement. Depuis akoma député, azonga su na église wana mpo apesa. Mais biso Jean-Marc Kabundu to tovotisa Mwamba, azonga apesa, asala lelo ya michokeni na Kisenso, nzela ezotongama. Andimi mbongo na salaire atonga Kisenso, mbongo na salaire asombi baban na mbongo na ye, akei pesa baekole oyo bana baatanga, baotanga, bavanda na se. Mais Jean-Marc Kabundu andima kosalisa baban, 1000 ban, mpo akepesa baekole. Bomona babilili nani député nyasala yango, mais bavota bango badéputé oyo. Badéputé tozwi mayele, bango batizaka mingi biso heure ya campagne na bamusicien. Omoi bake pa Kofi, ah mopao seyanga chant na bino, mpo so obike songe pa Kofi, Kofi asali chant, bato bayoki, bavote nga. Soki pa JB Mpiana, obe pa Werrason, obe pa Fally, obe pa Ferre, bato bavote nga. Soki ya parlement debout, nakutana Kebano. Alobi mpo na nkombo na ngai bavote nga. Depuis bakema ba député esibaka su bakofi bakima. Sikoyo na 2023 baya susu bokozwa mabanga tour oyo. Président Kebano, est-ce que eza kanda te po papa Léon Manema a dénoncé que ministre wa UDPS était Longondo na équipe ya riposte bazosomba bibembe, bazokosa yango coronavirus, kanda yango wana? Ozomona teke lembalemba wana mutu esa bete wa mwana sebi. So ta lembalemba ya mwana se bakeka ndenge moko. Ba mitu na bango ezalaka bien te. Yango nasenga na ministre ya santé ete Longondo, avec tout le respect je te dois, il faut tala mutu ya lembalemba bien. Virus eza na États-Unis, virus eza na Chine, na Espagne, na Pays-Bas, na Brésil, na Argentine, na Afrique du Sud, na Congo ekomi lokuta mpo na lembalemba, mpo na lembalemba, soki lembalemba. Na bilili bato bazoloba. Mais mosala congolais yango wana, congolais mosali yango wana o te. Lokola nzala, zando efungami te, bafunga zando ko virus yango tomona te. Oh, bino bomona te, so bakosa mpo intérêt nini? Intérêt nini bakosela mpo Fatshi aganye nini? D'ailleurs Fatshi aza na souci mpo état d'urgence oyo, vie sociale eza te. Ezokotisa te. Eloko ekotisa, bar ekota te, baaéroport ekota te. Obi aéroport pendant un mois ekotisa combien? Aéroport wana 25 000 $ par mois. Sikoyo tokatanga kaka pamba boye. Fatshi andima na ye économie, vie sociale, babar, mpo babar wana ekotaka mbongo, ekotaka baterrasse wana, ekotaka baéglise, ekotisaka mbongo. Sikoyo Fatshi andima mbongo ekotaka, esala eta te mpona akosa virus. Omoi tika yembayemba, motu esala bien te. Yango fo oza esprit ya la mare Menda emo. Menda aza na raison. Biloko ya bosi eza seka Kabila lembalemba. Alobi lobi Menda akangi chaîne na ye. Siko biso olobi totiki yo mpo état de droit ngo ekomi efo, totika yango nano mpo ekomi kaka état de droit. Bato omoi yamba ya Menda, biloko ya boye akangaka Canal Kina na buzoba bongo. Soki ngai kokangaka chaîne ya lembelembe wana. Oza na kasi botia mpe ministre ya communication et des médias azosala pelo te. Vie nanga Jokino, vie, bon, vie aza vie, il faut comprendre vie amesala nango te, mais avec le temps acomprendre, akoyeba. Idéologie oyo bwana kasi bokoki kopesa idéologie te. Bon, idéologie nini ya Mende akokosa? Mpo Mende azalaki so bato bakufi 7, ya kosi 2, so bato bakufi 20, oyi Mende bato bapika crise semboro ya le 30 décembre 2016 ya pasteur Mukulu Mbila, bato bakufi 15. Koto Tshisekedi wa munu babiki bato bakufi 15, Mende ayaka na TV non ka deux personnes bakufi. Après amemiliza yango, il y a seulement deux personnes qui sont morts. Tala niveau Mende na quartier ekoma so otuni so Kabila akei, yo okanga nani? Mende partout ezalaka bongo. Na mwa moke Junior, yo so Kabila akei, okanga nani? Papa Mende. To Mende bato tu bande boyaki Mende, mais na bonne foi ya Fatshi Béton ye, bato bango bolinga Mende. Siko tolinga te Jorino akoma lokola Mende ando kosa te. Jorino azoba information 1 eza 1. Na rigueur quand même par rapport à ministère na ye, aza ministre ya communication et des médias. Il y a des choses qui se passent dans la communication où ils vraiment normal te. Oh, yo inga aza ndeni kanda kanda so abiki so abiki chef de l'état ayamba Kabila, aloba nini? Charlatan, aloba Kabila te, aloba oyo azwi oyebi biloko asaka soki to baligeke aloba makasi ndenge nde esani wana makasi. Non, bainterdiction ya biloko mosusu ezoleka na TV. Bobenga Chine Rambo awa, Chine Rambo eka TV mba combien asala so 18 ans mboka oyo, combien de fois na TV yebisaka discours Chine Rambo asala ata ya 45 minutes. Sikoyo soki Johnny Makelele asala discours nga asala ndeni barespecte ministère na ye, atravaille malamu. Avec tout le respect, vieux atravaille bien. Tosala tolongola, totya Mende mpo ando kosa na état de droit. Toni likuta te. Même ata pasteur Michel Mwamba Wakanda akolingaka likuta te. Ye so oyi pasteur Michel ayi kwa bapasteur moko na niveau ya États-Unis, azala so ya likuta, atali wa bwebi yo okosa olandi to ba Mende. Toefface Mende, toya politique ya sika, état de droit. Mais état de droit lelo ekomi so fingi moto imbécile, bakangi yo. Mais sinaka ezala bongo, obengima Kebano imbécile na yo, lobi convocation eyi o nini oyo ofingaki Kebano imbécile, mandat d'arrêt go bamemi mpe na neti oyibi mofingaka moto imbécile. To moto akomi na respect, respect ekoti. Mabe eza, mabe eza te. To vieux atravaille bien, communication na ye, vieux atravaille kitoko. Eloko yebisaka bandeko biso bacongolais, topesa confiance na Fatshi Béton. Oyo eza transition, eya mandat te. Oyo eza transition sans Kabila, oui. Mandat oyo eza mandat te, tovotaki pwani. Mais ezalaki kaka lokola moyen mpe bake transition, babengaki Kabila, ndenge ezala bien te. Symbole moko kati mwa élection mo boye yango. Félix ayebisa bino ke machine ou sans machine, élection. Beni ou sans Beni, élection, parce que beke ezali transition, ezali bongo, eza sans Kabila. Tshisekedi wa Mulumba alobaki yango le 30 octobre 2013, alobaka bien que il y aura transition sans Kabila, c'est UDPS qui va organiser les vraies élections. Bomona bato ya ngambo wana baya ngambo na biso, bolingo ezala, mais justice esa mosala. Bomona yango te, ye totrava baKamerhe, directeur cabinet, mais alia mbwengi. Yo oliaki sosi, lobi Kamerhe millionnaire, ale mbwengi. Kamerhe barécupérage ngai mpo ya tokotimaka Kamerhe te, mpo bakande tokota kaka. Merci beaucoup, mama Rosi Mufansoni. Président Kebano aza impatient, tokotaka mbala moko. Troisième procès ya Vital Kamerhe, tozwa kaka angle kaka ya batémoin. Batémoin bayaki na bango ebele, mais tolobi nano Daniel Masaro, likambo ya lopango yango bapesi Soraya lopango sans que Soraya ayeba. Na cadastre kuna, soki na nani, na ministère affaires foncières, identité complète, mais kote oyo napesi kaka kombo kaka en passant, kombo eleka nga na mutu. Analyse nini osali par rapport ya kosamba to témoignage ya Daniel Masaro? Est ce que moto ka directeur Pasi Tendai ayebi ne mama Suzi te asumbela lopango? Directeur Pasi Tendai Wakanda ayebi ne mama Suzi te, ayebi ye te, masombi lopango, atina komba mama Suzi, ezalaka te. Mazao, soki Mazao, faut bengaka bien, mazalaka o po aza wande, il faut oyeba bien Mazao aya biloko ya moko moko. So otali bajoueur tout babetaka ya moko moko, bazala babiloko moko batiaka babandage. So otali même Putu Trésor, otali bariki ballon, balofu bongeli, bazala biloko batiaka babandage wana, eza biloko ya moko moko. So otali Amide, azali mpe nango na loboko swasi neti kaka bauti ozokise mai. So otali Mazao, aza yango ya bachapelet. So otali Kamerhe mpe aza yango ya chapelet. Mais ngai ke bano ntango nandaka nazo na procès wana, bino boanda procès wana, bootala procès na TV, mais na mutu na boota maboke, po ebele te baata procès na baata image ya maboke ya saisai, po kino ya bongo esila te. Totala théâtre ya Nigeria, mais procès yango wana bino bobayaki état de droit. Mazao ndenge aza wana, aza moyibi ya kosakana te mpe criminel. Comment ça fait-il yoyebi nani Soreya te, mais osomi lopangu? Mon frère, ngai na toyebani te, mbongo ya pasi oyo. Ayebi na ye en tant que mwana ya ndeko na ye. Ndeko nani? Nani Soreya aza mwana ndeko na ye? Masaro ndeko ya Kamerhe, non? C'est-à-dire asombeli mwana ndeko na ye. Te, Soreya na comprendre te. Mazao azalaki ya Kamerhe bongo te, siko Mazao asubi na lopango Soreya. Soreya aza nani epa Mazao? Epa Mazao, Soreya aza nani? Nani yango? Soreya yango azala papa ye combien? Ye Soreya, bapapa leki baka combien? Kebano papa leki international, papa leki sufeyama, ye papa ye combien? Bapapa leki baka combien oyo esoya na bango? Ah, papa nanga, botika kosa Congolais ko état de droit te. Depuis ngai na tobota mbai boso tomona procès na Congo eyetema RTNC nde match ya Léopard na Burkina Faso oyo tobima troisième na kani batv libanda batondi. Jean-Mike Kabundu Akabundu, 8 millions 600 giga oyo nabengami Jean Baptiste, apesanga moto tambola, tala circulation. Papa, nakotaki mbuta, bato batia 4 écran géant ya minene. Nini o procès? Bato baloba nini soki balibere Kamerhe? Tobandaka na TV, TV ekoya omaka to bapesaka 15 minutes, to bapesaka repos 15 minutes, bato bake, ezalaka match ebetama bake mi-temps. Sikoyo basupporter bami na stade, bakesala so commission osake bato 15 minutes, bakesala so commission. Mwana mayo mondeni ayaya, so bapesika mwana Kamerhe o liberté provisoire, tobanda na TV na yo. Ah, mare mama koyo TV mingi, TV na oyo tobanda, tobomi na TV na yo. Après toke oya to bato banda position ya kanda olandi to Bakongolais akolia politique to Fatshi ayosa biso politique mosusu na niveau ya Congo. Olandi yango, ozomona ntango toyoba bien ke Jean Mike Kabundu aza conseiller Fatshi sur tous les plans, sur tous les plans, avec tout le respect. Mazao, mbongo ya sombe Soro ya lopangu, c'est-à-dire Soro ya akomaki likangu na ye. Tobaka vérité po je te dis franchement vérité, je suis chrétien, je suis chrétien. Pasteur Michel ayebi nga. Naza chretien ya mosala Nzambe, nakosaka te. Mwana ne quand même. Mais nayebisa yo na kombo ya apotre Gerard Kabeya Tshomvo na Londres, nayebisa ye ke papa Soreya babimaka na Mazao. Sikoyo yo ntango oyebisaka ke Soreya aza nani, Mazao aza papa leki ya Soreya, ngai ekamwisanga papa leki akobima ya mwana koto Amida abi a commerçant. Nayebi bien soki otuni Fatshi Beton oyo aza lelo chef de l'Etat, Felix oyo nalati oyo, Felix Tshisekedi mokonzi ya mboka oyo, ati na 2 heures du matin alali, soki oyebisi papa kebano abela, kebano abela po ayebi to bayebi ke kebano aza mediateur ya UDPS pe ya Congo. Soki yo oye awa na base oye koluka kebano po ozwa vraie information, na ngamba ya lokuta te, pe napesa information ya sentiment te, naloba oyo nayebi po ba cadre balanda ngai. Po sinon bu lokuta Augustin Kabuya secretaire general mwana buta akobenga nga okosi po bebo. Ako benga yo pe lokola ba jeux yo bima mwana ndeni oyebisa nga te. Mais Djoka Ako benga pe po oyo expliquer makambo. Djoka na sepeli makasi na emission osilaki dimanche na antenne A bazui Djoka na JB Mpiana na antenne A na chaine na bino te na antenne A na 2002 JB Djoka atuna JB abi po na nini olingaka Amida abima libanda te. JB a repondre Djoka abi, Djoka, omoni mwasi, po oyeba mwasi na nga Amida, omoni nzembo ya Omba, chant ya Omba, eyembi yango Amida. To Amida nionso eza na ndaku. Mbongo, masangu, fufu, tout. Djoka atuni ata tour ya mboka abi te, tour akobeta nini, akoloba nini? Po nionso eza na ndaku. Djoka atuni papa cheri, akosala ata mwa coop te? JB agangela Djoka abi, mwasi na nga asala coop nini po nionso eza na ndaku. Bazwi sikoyo posi ya Amida ayeba ke abanda commerce na age ya 20 ans. Il faut botuna Didi Ginwani. Allez-y comprendre ke bano abi ke soki Amida aza commerçante abanda age ya 20 ans, bake tuna Didi Ginwani. Batuna Kamere commerce yango asalaka ya nini? Ya petrole? Ya mayi? Po nga Kebano nasalaka coop ya mayi te, nasalaka coop ya petrole te, natekaka mayonnaise te. Coop na nga ya politique. Na vivre na po politique pe vrai politique na parti ya pouvoir parti oyo tobunda lutte pe to beneficie nango malgre tout natika na shiko na lokolo mais tant que toza pouvoir na gasi ya udps. Pe aluki na musala te. Musala eh kebano kutu naza musala naza musala te nayaka bien na bien po soki nazui telephone nabengi Augustin Kabuya secretaire general na posa 1000 dollars azua na caisse ya l'etat te abenga national mbuyi na parti mbongo ya carte ya kuna combien oyo boye pesa kebano 1000 dollars. Ah moi sikoyo kobalia mbongo ba carte ya parti bongo. Mais mbongo ya carte eza mbongo ya combattant mbongo ya Kabila te ekomi mbongo ya po bino bato ya Kabila bokomi bongo bokomi bato ya kambo oh aza baya combien oh bokomi ya bongo bokomi kota vie privée ya bato na mo po ya kenda pe lobi bato ya FCC bango kota vie privée ya Kabundu na statut ya UDPS ou bien na constitution ya mboka balobaki Kabundu akosomba lopango te. Na statut ya udps kabund akosomba lupango president ya udps akosomba lupango te ou bien secretaire general ya udps akosomba lupango te. Kabund bakabele mwa demi parcelle nde mo boye epa donateur ya udps akabele mwa demi parcelle atonga mabe. Augustin Kabuya bakabele mwa mutuka mwa muke mwa rav 4 mwa muke bakabeli Kabuya okondo panza sango Kabuya asombeli mutuka. Amida pe atonga na ye kuna mabe. Amida ya mbongo na biso. Sikoyo bango batonga po ani Amida atonga te? Ya biso eza udps. Kamika Amida aza nini? Nazoa boye d'ici là UNC basala congrès. Oyebi moto aorganiser congrès? Oyebi Jacquemain Shabani aorganiser congrès ya UNC. Tobengana ye na Mukoko na Paul Tshilumba tobengana bango. D'ici là ba preparer congrès ya UNC ba. Fils Mukoko asala ke Felix a retirer signature na Genève. Elongo Jean Mike Kabundu na ba Kebano ba international. Tumba pine ah tozalaki wana bino nyonso bozalaki wana mais ayi parmi bino. Tuna Fils Mukoko jour ya mbula ebeta peut-être que bosani. Tuna Fils Mukoko tango Fatshi a signer ke ndoki satana lucifer ya Martin Fayulu candidat unique ya opposition. Tuna Fils Mukoko lobi na tongo jour ya mbula ebetaka akendaka wapi? Ayaka na parlement na nga na zando. Na deleko ya wakading alataka ba zonkion po fils mukoko aza na base te kebano naza na base na dirigeaka 850 personnes naza president ya parlement debout reconnu par Fatshi kabundu kabuya fils mukoko aya pa na ngai po ya mobilise ba combattants mutu abima na 4h45 na coupe na sengle po ayebisa Felix a retire signature ayaka mutu moko Jean Mike Kabundu tango kabundu abimi na 4h45 po ayebisa Felix a retire signature Jacquemain na chambre alala mwasi na ye. Sikoyo lelo tozui pouvoir akomi yo tosala congrès ake sala congrès na UNC ba bimisa mutu a remplacer vital kamere po kamere ka ti jeux olympique ebetama Congo president ya prison na pavillon 8 kasi bo tobani a president pavillon 8 aza president wapi? Po toloba suni tolobi eloko te batu ba comprendre te Kamerhe eza motema mabe ya udps te Felix abali bien na campagne moyibi soki batu bayiba parce que leader a moyibi soki leader ayiba ba autres basi basani bakoyiba eyaka ya udps soki Jean Marc Kabund ayiba toi biso to bakebano ba international tosani toyiba mais soki Kabund ayiba te moyen pe biso toyiba eza te ndenge moko Fatshi ayiba te ata wana ndeko na ngai faut bakanga yo. Po mbongo oyiba wana eza Felix te, eza mbongo ya ba congolais. Sikoyo yo ozo tonga na 2023 ba tuna Felix ou bien ba tuna Kamerhe? Ba tuna Felix. Sikoyo Felix abani oh te nga te Kamerhe ayibaki. Oh nga te FCC non, ba tuna Felix. Ba tuna ni FCC ni Kamerhe, ba tuna Felix. Yango pona kosabe oyo moyibi na moni yo olingi obebisa reputation na ngai. Naza premier vice president ya Union africaine. Naza reconnu na monde. Naza mwana ya grand opposant Etienne Tshisekedi. Etat de droit. Yo oza moyibi. Nawuti na yo na Genève moyibi moyibi oyo yesu amemaka na paradis ayiba te ni bible ni communion mais yo nawuti na yo na Genève oza moyibi toye awa oyibaka toujours na paradis kota na prison akoti na prison bakangi ye ayibi na paradis boyeba te Congo eza paradis toza na minerais or diamant tout eza awa yo est ce ba rwandais baza na diamant Congo toza na richesse soki ozui kaka ba gain ya pamba obuaki kaka awa lobi oye okuta pondu ebimi toza na mabele ya richesse to yesu masiya Tango abeta tout na Egypte, na Israël, heure moko na 23 heures abeta pe tout na Congo. Yesu aya na Congo. Yango nayebi soki omoni virus oyo batu ba silisa yango eya biso ba africains. Pourtant tokendaka mondial, ba pays nini oyo ekati na liboso eza biso ba africains. Ghana akoma quart de finale ba sala tout bapesi bango deux rouge po bakata bakuta demi finale te. Mais lokola balingaka te biso ba pays africains tobeta demi finale te. Yeba pe na virus oyo pe tolongwa, tolongwe, totiki bino. Botikala. President Kebano, quelle revelation. Mais yango wana yo si omona Leopard abeta mondial ya demi finale. Yo si omona Cameroun abeta demi finale. Balongwaka premier tour. Mais virus pe eza monde. Bango batika na virus na biso tolongwe na biso. Peut-etre tolongwa makambo yo oh nawuti Egypte nawuti Allemagne naye Congo te. Tango okota okita na aeroport okuta sikoyo osala nini? Oye pona combien de jours? Oye pona 3 jours. 3 jours. So 3 jours ekoki ba papa ekoki zo zonga. Adresse na yo ba tika tu lela o. Eza su te oye 3 jours oume libela te. Oume osani. Oye kotonga nini? Wana combien otonga? O te na na 100 000 dollars te 100 000 dollars ya muke. Po biso ba combattants toza nanu 45 millions de combattants. Omoni 7 millions oyo nanga atanga Felix Tshisekedi 7 millions eya muke. Po biso ba combattants toza nanu 45 millions. Sikoyo nanga atanga 7 millions, 7 millions ya muke. Bota topesa mot d'ordre. Sikoyo mot depuis udps aza pouvoir yebisa parti etumba pneu libanda. Nani? Wapi? Na Kaluka? Batumba pneu. Batumba pneu wapi? Na commune? Na Kasavubu na Veni. Eh, papa, bino mona bino osala ozwa pneu boye otie na balabala, ozwi petrole otie, ozwi tija miti opesi pe pneu. Sango pe ke na RFI ba publier. Eza udps. Soki biso toza opposition, na biso sikoyo soki oza opposition ke Kabila president hein biso na opposition Kabila president nde dollar emati boye eh wana toke ti kingakati. Wa bino moko moyen boloba eza te. Sikoyo biso moko oyebi bi biso moko sikoyo tozela oyo abimaka balabala tumba pneu. Bosali tozela. Donc c'est bosala makambo na nko. Na nko te democratie etat de droit. Ah kala sikoyo to bando tumba etat de droit ezalaki te. Tobanda kobunda mpo na etat de mais tozwi yango soki na nso ya dollar mpe emati na etat de droit. Dollar emati ya Congo te, na Egypte dollar emati. Boloba te na Tunisie, na Angola, na Brazzaville, ti na Etats-Unis bakoyo dollar emati. Sikoyo awa na Congo kaka dollar emati. Yo sikoyo otuna nga dollar emati na poche nanga combien? Ni un dollar. Kaka dollar emati ya dollar emati oza na combien na poche? Fatshi alinga economie vie sociale yo ozwa mbongo ya dollar wana oyo changer nde tobunda. Kolinga to te dollar emati, dollar emati. Oza na combien? Na eloko te. Ba linga nde yo okoma na dollar. Pourquoi pas que yo pe ou bien ngai congolais akoma pe bien vehiculer mwa ketch na yo. Non nayebi te alliance na bino na UNC eza ndenge nini parce que totali na cash tomoni deux parties oyo eza ya minene oyo esali cash UNC na UDPS mais makambo oyo ezo kende toyebi te soki boko continuer to boko continuer te. Porte parole to communicateur ya UNC Papy Okata azalaki enleve mais balobi ete ezali mwana mboka Christian Tshisekedi nde aza à la base. Il parait, on n'a pas confirmé mais il parait selon président Kebano. Sikoyo yo ngoloba ke nde toza ya pouvoir boye eza po tosala ya CNC. Ya? UDPS na 2011. Tozaka biso. Ça fait poids quand même. Atia poids nini? Ya moyibi. Ya moyibi. Atia poids nini? Ba polo ya campagne. Omona ba polo ya Felix. Ba polo ya Felix omonaka yango ezalaka te. Kamere abandi moyibi lelo te. Après kobate alliance, tosali UNC UDPS. Non, UDPS tonga mwa te. Mpo na 2011 vieux azalaka ye moko. Ntango tosali matanga Tshisekedi le 1er février, anniversaire ya UDPS le 15 février na Martyr, omonaka UNC aka, UDPS azalaka ye moko, mais stade etondaka, Martyr ekota 80 000 personnes. Mais Jean-Marc Kabundu na Augustin Kabuya batondisa Martyr 120 000 personnes. Ka UDPS mpe bato ya Mbujima bazali te, bato ya Kisangani bazali te, kaka Kinshasa. Boso bayaki soki bato ya Mbujima baya Lubumbashi, Kisangani, Bakongo. To oyo pamwa papa okata ayamaka moto ofa keba nofanda ndo obeta masolo na ye. Ata yo moko ozomona te ke tozolinga tocréer ndenge UNC nani FCC auti opesa Kabundu gaz bango moko. Po Tshisekedi, bato bapesa Tshisekedi gaz eza Mobutu. Tshisekedi abeti mwa tour na ye na Kibomango, Mobutu akangi ye. Mobutu ayeba nommé président Union africain. Mbamo Tshisekedi ayoki, ah, banommé Mobutu président Union africain, abeti tour na Kibomango. To abeti tour Kibomango, mayele akangi Tshisekedi. RF gangi opposant historique na Zaïre, bauti okanga ye. Ndo moya Mobutu moya bima président Union africain ezali te. Bamo vieux azwi gaz ya moi. Martin Fayulu, ntango nga sa meeting na Saint Thérèse ya boya, totinaka sukuma apeshe Fatshi aye obeta ekara, tobeta ekara esaka na susu, tobeta ekara asanda alingi. Soki asala campagne ti 3 heures, ye asali, abeti discours na ye ti asisa, amonaka songa déranger ye te. Ya moi Fayulu azinda na miso, aza Canada, virus ezwa ye kuna. Ya nde mwana papier okata kisa Tshisekedi akipa mwa UDPS te. Kisa aza commerçant, akopéra bakara na ye bandaka depuis papa nazali vivant, depuis na opposition. To makambo bokotisa Christian te. Christian mama politique akipaka te. Ngai yebi Christian très bien. Christian nayebi très bien depuis pasiska tovanda. Christian akipango UDPS te. Christian azali kopéra bakare na ye. Ya moi Kamerhe, ntango ya Christian na feti na ye na mida na mutuka, azwi vertige abe Christian yakosala motuka oyo te. Christian epesa 85 000 $, ye aketi na mbongo ebele. Olandi to mama papa okata, avec tout respect, ke bano mama bakobeta yango te. Même jamais Kabundu akosika so ayoki yango, tobeta yango kaka. Tuna question ya motu oyo bacongolais baolanda. Voilà, président Kebano, toujours cité déjà na yo, question vraiment ya suka. Tant que présenter Maman Sia comme remplaçante, il y a Jean-Marc Kabund na Assemblée nationale, mais ba candidat bazalaki ebele, ba papa Rémi Massamba bazalaki, ba professeur Mbata bazalaki, ba Paul Chumbu bazalaki, réaction ezalaki nde to aponi mwana mwasi? Bon, révérend pasteur Michel Mwamba Wakanda aza raison. Aloba na ngai kama Paul Chilumba. Paul Chilumba a tintin. Paul Chilumba signé pétition. Kabundu akuya. Oh. Mais faut je fêter. Mais moko na bino. Moko obi nini? Moko na biso aza mpe na cabinet ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Parmi ba Jacquemain Shabani bayiba mbongo 300 millions pa ya mbongo. Mais na so fêter. Asia pétition Kabundu akuya. Buluke ba ochai. Rémi Massamba, vice-président Assemblée nationale ya Robert Minaku. Yeye ngakoma pe office. Mpo bengaka Kabundu. Sikoyo ntango ekomi baleti wambo, Fatshi abengi bango badéputés, ayi botie olingi nani? Oyo te Masamba, oyo po Tshilomba. Fatshi atali bango bisava, nayoki Kabuya yaka, Jean-Marc Kabundu yaka, tokotia nani? Kabundu akangi miso, afungola bi totya nse ya wani mema, tobenge nse ya wani, nse ya wani, nse ya wani. Mama wana mayele oyebi, azaka joueur, abeta bale, entraîneur akotie ye libengeko, akotie oyeba libenge kotie nde toza Kabundu kotie Kabundu to Kabundu akotie seya to ajani ko akutana mwasi oyo. Siko moto akotie ye pena train, Jean-Marc Kabundu. Pourquoi Fatshi alobaki boye na mandat na ye, il faut mwana mwasi azwa Assemblée nationale? Lokola bayakanga Janine na problème ya ministère ya portefeuille, moto aremplace nse ya wani mema, moto akotie Jean-Marc Kabundu. Boyebi teka Janine ayibaka 425 millions de dollars na ntango aza ministre ya portefeuille. Janine aza fidèle, yebi yango te. Janine azali parmi bato ya Tshisekedi ayebisaka Muzeke tosala farti bakende barwandais aya bajanine. Yo so mwana makolo ya Janine. Janine esi ata jupe kama bajupe ya milai, nayebi te asima ya Shekina obe ya Branham, nayebi te. Janine aza wana. Ndenge nini moto aza na pete na ye nanu ya kidéputé mpe président de l'Assemblée nationale? Te, Kamerhe aza ya pete te. Kamerhe aza ya pete te, aza ya pete directeur ya cabinet, directeur ya cabinet. Mpo ma Janine akuta chef de l'État, akuta directeur ya cabinet bongo te. Sikoyo directeur ya cabinet aza alia mbwengi na pavillon 8. Boka Janine, boka Janine, toloba boye, Paul Chilumba. Okanisaki Kabundu atiki yo ozwa siko moto akoki yo Kabundu te. Nseya patient mwa mwasi ako mwasi oye mbula mwasi na moya mwasi mie kutu moya mobali ke moya mwasi. Moya mwasi eswaka, surtout se kutu ya libandi nde eswaka. Nde sikoyo nseya kosala bango, tokangi bango et avec tout respect, toza d'ici là banommer informateur Pigna Train Jean-Marc Kabundu mbwa simbwa bobengaka Chine Rambo kinga kati aake su te Jerem ala te lobi Kabila na Bandala na Chibangu to akomi ntela nte tela tenga kokeba no Kabundu apesanga ndako bongo Kabila ala ndako awo etali ye état de droit, état de droit équipé te. Même mama Mark so asali bebe ezwa ye, état de droit équipé te. Oh, mais état de droit équipé te. Même mama Mark, même Jean-Marc Kabundu, UDPS moyibaka te ka bato mayele mpe bato mayele yango toaka toi Faci Beton, Jean-Marc Kabundu, Augustin Kabuya nde bato mayele yango nazwa boye. Moto bazo o Kabundu asali bastructure des amis de Kabundu, décision finale. Mais ntango Kabila asali ba aaa babebe basososo boyeba te poani lelo tosali les amis de Kabundu, badécision finale, basofaci, badynamique, baaugustin Kabuya oyo mabe bo ba aaa babebe tovanda na yo ba 1 heure, 3 heures nanga ntanga aa bebebe toyeba nini euti wa wapi fefefe. Siko biso mpe toma basosoto na 2023 omwa mambo Christophe Ngoyi mpe moto aza président CENI nayebi biso déjà. Christophe Ngoyi avandi ma atangama sososo 8000 wo bosentir. Président Kebano mpe président parti. Député na oh, les amis déjà Mike oh, nayebisi bino déjà. Voilà numéro na yo. Nayesi tosololi masolo ebele, mais numéro na yo mpo bato poto badérange anga force na. En tout cas, apôtre Gérald Kabeya Tchonvo na Londres, mbote ebele. Mosala Nzambe ya solo Kebano, toujours bosoutenir Kebano, mwana bino, mwana Faci Beton. Lutte oyo tobundi yango lelo lokolo eza na choc. Moyen ya déranger Kabundu na Kabuya na Faci eza te, mais bino bana poto mo tiombo esala mpe bien. Numéro ya telefone yango awa oza mposa Kebano Mwamba ezali +243 90 77 91 534, +243 90 77 91 534. Nazoyebisa bino boye, Amida aza commerçante te, Amida aza congolaise te. Soreya papa na yo JB depa botama ti lelo na osamba te. Yo mwana oye okomi osamba na kasho boye, oyokisa papa chéri soni. Kamera ya tata na yo te, tata na yo eza JB Mpiana. Soreya, conseil napesa yo, Mazao oye, Mazao oye, Mazao bakondane 3 ans, mais Kamere ti mokolo Jeux olympique ebetama ya Congo mpe moto aorganize yango eza Faci. Mais Faci mpe mbongo eza te mpo 2023 mpe élection eza te. Toyodiembelaka na bord ya mer Mende, le président reste jusqu'à nouvelle installation. Sikoyo ya 2023 botuna biso élection ya nini? Mpo mbongo nyonso eza na toorganize élection, virus na mboka, maladie eza na mboka, todepense na bato virus, oyebi yango bien eya na monde entier. Mbongo todepense, sikoyo organise élection 2023, mbongo euta wapi? En tout cas, avec tout respect, borespecte biso, élection ezala 2026. 2026 tosala élection mpona mandat Faci 2026, après 5 ans. 2026 nde élection premier mandat, 2026 tokoti na 2031 deuxième mandat. Après 2031 déjà Mike Kabundu asali mpe deux mandat na ye, après Augustin Kabuya mpe asali deux mandat na ye, Kebano Mwamba mpe asali deux mandat. Yo mpo fo osala deux mandat, international efasi deux mandat, nani cordon na ngai Widi Kalala efasi deux mandat, bongo te Shole mpe efasi deux mandat, Kamwena Sapu yoka so deux mandat, Bitakuya mpe deux mandat, bacharli Esprit deux mandat. UDPS au pouvoir ti Abraham.